Bomoni ye? Bomoni ye? Mumweni bunakene? Kombo na ye Junior Mboso. Boyoki? Azali na kati ya la police. Soki eza na bakonzi bazotia bana na armée te na la police te, utala uwebete. Yoyo mokonzi mokonzi ya ndako mpe azosala mosala makasi na kati ya Kinshasa. Ye moto akangaki babandi oyo bazalaki koboma bato, ye moto akangaki bato basalaka bambongo ya dolari ya mabe. Tomonaki yango Baimage bomonaki na bareseau sociaux, ntala unu ta asala isalo. Eh, Junior Mboso. Junior Mboso. Mwana Kambos. Soki moto atuni bino mokonzi na bino eske atiaki bana na armée, Mkamba Junior Mboso kete tobeti maboko. Junior Mboso. Yo. Merci, non. Zoba. Chargé na kati, zwa nyonso tya na kati. Wana yango te. Chef. Nayebi awa, nayebi ya porte ya suka, moni ya suka kuna. Ah, suka. Ya suka wana, kotango ya suka wana, bokoti kuna. Afungoli kadena, akimisi mwasi ne oyo tozwi. Mwasi oyo toyela ye moto moko ezalaka moni mpe nayebi ndako oyo tozwaka mpe diambaka na kati zonga kuna mbala zatomema. Moto eza polele, tokende yango. Banda yo. Awa nde eloko ekendaka, bacriminel nde bakendaka. Bosali mbala liboso tonga tobotelo moto, oyebi yango susu, oyebi basala système. Ntina ndenge nga natelemi awa, leta bato mosusu barenforce mwa mobali, babanda osolola bango. Mobali azalaki te, ngai namona bana. Moto eza ya ngai, ya mobali na ngai, me nga na ye te, aza mpe apete mobali anga. Yoka ngai, deja nayebi ye, ayokaka te. Yo awa baye kozwa yo, est ce que mbongo ebungi? Bayibi mbongo, bayibi eloko, babotoli eloko, bokomaka na biloko na oyo bayibi bino 3 millions. Ok, wana eloko akozwa awa yango oyo bosala perquisition, perquisition. Afanda wana, bravo. Yaka wapi yamba yango ekota na mutuka nyonso wana. Nayebi na nga tango te, naa nanga mopaya, nayebi na nga te makambo te. Cameraman oyo tofandi awa, tofandi biso awa, tosola awa. Azanga locataire, nayebi na azanga locataire. Na cameraman lokwa yo, cameraman lokwa yo, nafandi awa na yo, tala nde ye yebisa mokonzi, afandi na cameraman lokwa yo. Fongola kadena oyo nalobi. Ya ndako na banda ovanda. Kasi yango nalobi te, nayebi yo, nayebi yo très bien. Se bafongoli ndanga, boyoka na mawa bino moko, tokolala place ya bongo.